chaîne qui vous édifie. Babango yo oyo ozu musala pona koyeba ko empoisonner bana na Nzambe. Yeba ete Nzambe akotika yote. Nzambe azali komona misala nyonso o bozali kosala. Omoni lokola Nzambe tangu ya pesa ka message na ye pona koyeba ko confirmer ango Nzambe atikaka atiki po yoko ka kosala musala na yo me nkolo akotika yote. Mosala moko te oyo ya molili ekotika la impuni. Tomoni ete ya solo ezali pe na ndeko na biso mususu ayebi na kotika biso po ete azalaki empoisonné me ba oyo pe mususu batikali baza empoisonné me Nzambe azali kobatela bango, Nzambe azali kobikisa bango. Ndeko yango tokosenga na libota na nkolo toyeba kobondelaka mpona bana na Nzambe, mpona basali na Nzambe oyo bazali kotelema surtout mpona verite. Tobondelaka biso banso mpona basali nyonso po ete monguna azali na kanda mingi alingi ete basali na Nzambe oyo bazali kotelema mpona solo bayeba kokanga minoko baloba lisusu te. Toyeba pe kosoutenir basali na Nzambe bandeko. C'est vrai, toyebi ete musala oyo ekoti vraiment mobulu mingi mpona ete basali na Nzambe oyo ya lokuta bayebi na kobebisa musala oyo. Mais bana na Nzambe esengeli toyeba ete basali surtout bazali sur le terrain na Congo baza na posa ya soutenir moko na basali to basali na Nzambe sala yango Nzambe akoyeba kozongisela yo ya mingi. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Bien-aimé dans le Seigneur, merci de m'avoir retrouvé encore sur votre chaîne EHP Media TV. Tout petit binombo témigne vraiment Nzambe à Pamola Bisomingi. Nalobara toujours que Kokutana na numéro et si ka émission, ils répondent à volonté na bisote. Kasipo na ngolu o Nzambe eba kakusala biso o na français ngolu babengaka la grâce. C'est une faveur imméritée. Loko tukuka ekozwate. Mais le coup la David Azuloba que il est riche à bonté. Voilà pourquoi asalinga ina yo lisusu. Voilà. Cette émission, Ezawana potozala édifié, consolé, pourquoi pas tozala béni à travers Yango, car la Bible déclare que c'est poussé par l'esprit que les hommes de Dieu parlent de sa part. Voilà. Merci beaucoup, Lilo. Tozana message à Mama Lili, depuis Romanu, à Zana message Moko, à Lingi, à Kabolango, vraiment, na bana Nzambe, wana na Sengi, na Bisonyo Soto, Zala vraiment, na Bokebi. Voilà. Tozwa vraiment na bokebi mingi pona koyeba kolanda message oyo malamu malamu malamu. Voilà, tozwa na téléphone avant dibi toko banda liboso na prière ensemble na ye. Voilà, tozwa mama li na téléphone. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Libota na nkolo toyeli susu lokola bomesano pona koyeba kopesa message oyo nkolo ayebaki na kopesa biso toyeba ko pesa na libota na ye. Ya solo to telemaka soki nkolo alibi na biso to telema to ye kopesa message ezali vraiment ya mokuse. Toza na deux messages ya mbote to pesa message na biso tokoyeba kobonda. Papa to pamboli yo pe to kumisi yo po toza malamu. Nzambe tika ete yo ozwa lokumu na onyonso yo osala kakati na bomoi ya bana na yo. Papa to ye liboso awa pona koyeba kokomisa message oyo lingi topesa na libota na yo. Nzambe tika ete ozala na biso molimo santo akamba biso nkolo oyo nyonso ekotelema mpona kobundisa message oyo. Nzambe tika ete ezala mosika na biso na kombo na Yesu tosengi boye. Amen. Amen. Ndenge tolobi bana na Nzambe toyaka mpona ko na biso moko te soki nkolo alobi na biso totelema po ete topesa message pona kolendisa bana na Nzambe nde toyaka pe koyeba kopesa message oyo nkolo apesi biso. Message oyo tokopesa ezali message mibale.
message ali boso ezali par rapport ya makambo ezoleka na mboka na kanisa biso nyonso toyebi mboka na biso ezali mboka elaka ezali mboka oyo nzambe atia miso na ye po ete azali na mosala monene mpona peuple ya Congo. E mai oyo ezali koleka toyebi te biso tozobondela mpona mboka wana ekangolama. Biso nyonso toza na posa ete mboka wana esikolama. E tozali kotala ndenge nini makambo ezali koleka kati na mboka na biso. E nde Nzambe ayebaki na kopesa biso message oyo po ete tokomisela libota na Nzambe. Message oyo nazwaki yango ndenge nini ezali na ndeko moko ayebaki pe na ko tuna mutuna par rapport ya makambo oyo ezali koleka. E tango ye atunaki na fandaki kimia parce que nazalaki penza kolandela makambo wana te nazalaki na ngai kobondela kaka ndenge biso banso tobondelaka mpona mboka. Me tango ye atunaki ngai e nafandaki kimia ngai pe nayebaki na kotuna Nzambe nini oyo nakoki koloba na mutuna oyo ndeko atunaki par rapport ya makambo ezali koleka. Etango nayebaki na kofanda kimia kolo ayai kopesa ngai verse oyo na mokanda ya Psaume chapitre 5 verset 10 et 11e verset. Totangi na kombo na Yesu. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-le comme des coupables, ô Dieu, que leur dessein amène leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Amen. Message o yango nde nkolo ayebaki na kopesa biso par rapport ya makambo ezoleka. Makambo nini oyo ezoleka? Toyebi te mboka ezali kotambola malamu te. Ba kambi ya mboka bazali kati na ba consultation olo. Nzambe azali na kati na mboka wana kotala bato bazali kotombola kombo na ye me na pamba. Eza bazali kotanga kombo ya Nzambe me na pamba. Nkolo alobi boye mpona papa na biso atikala koyeba ye te lokola mosali na ye. Atikala kotia ye kati na elanga te lokola mosali na ye. Na yango Nzambe alobi boye na papa na biso Rubewa, soki ozali na posa ye te okoka kozala mosali na Nzambe, kende epai na ye, ye akopesa yo mosala oyo okosala kati na elanga na ye mpo atikala koyeba yo te lokola mosali na ye mpe atinda yo te. Toyebi ete nkolo azali kokoba na série ya koyeba kolongola basali oyo bazali kosala malamu te me mpona papa na biso alongoli ye te parce que atikala mpe kozala mosali na ye te me ayebisi kaka ke atikala kotia ye te. Alors bato oyo babengaka ye pasteur, soki bozali kobenga ye pasteur c'est que boza kose soumettre na mosali oyo azali na ngambo mosusu. Alors ntango ozali kobenga pasteur c'est que okose soumettre na autorité na ye et autorité wana oyo na yango azwi yango epai ya Yesu te, azwi yango na ngambo mosusu, c'est que yo okozala esclave ya mutu oyo apesi ye makoki wana. Na yango ntina ya kobenga ye pasteur ezali te po ete nkolo ayebi ba oyo ye ayeba koetablir bango lokola basali na ye. E mpona kosukisa tozali kolendisaka bana na Nzambe, toyebi ete message nkolo apesaki biso mpona li basali na Nzambe ete ba vie prophète bayebaki na kozwa mission mpona koyeba koempoisonne basali na Nzambe oyo bazali kotelema mpona koyeba koloba solo
basali na nzambe oyo bazali kotelema mpona kolendisa peuple ya nzambe na kanisa message wana topesaki yango na ba message oyo elekaki ke babongisi koyeba koempoisone basali na nzambe mingi me oyo tozali kaka lisusu kolendisa nzambe akoba kosunga basali nyonso oyo bazali kotelema mpona koyeba koloba sembo mpona komema bana na nzambe na pole mpona komema bana na nzambe na nzela oyo ya sembo nzambe akoba kobatela bango yo oyo ozwi mosala mpona koyeba koempoisone bana na nzambe yeba ete nzambe akotika yo te nzambe azali komona misala nyonso oyo bozali kosala omoni lokola nzambe ntango ye apesaka message na ye mpona koyeba kokonfirme yango nzambe atikaka atiki mpo yokoka kosala mosala na yo me nkolo akotika yo te mosala moko te oyo ya molili ekotikala impuni tomoni ete ya solo ezali mpe na ndeko na biso mosusu ayebi na kotika biso mpo ete azalaki empoisone me baoyo mpe mosusu batikali baza empoisone me nzambe azali kobatela bango nzambe azali kobikisa bango ndeko yango tokosenga na libota na nkolo toyeba kobondelaka mpona bana na nzambe mpona basali na nzambe oyo bazali kotelema surtout mpona verite tobondelaka biso banso mpona basali nyonso mpo ete monguna azali na kanda mingi alingi ete basali na nzambe oyo bazali kotelema mpona solo bayeba kokanga minoko baloba lisusu te toyeba mpe kosoutenir basali na nzambe bandeko so vrai toyebi ete mosala oyo ekoti vraiment mobulu mingi mpona ete basali na nzambe oyo ya lokuta bayebi na kobebisa mosala oyo me bana na nzambe esengeli toyeba ete basali surtout bazali sur le terrain na congo baza na posa ya soutenir moko na basali to basali na nzambe sala yango nzambe akoyeba kozongisela yo ya mingi mpe tokanisa mpona libota ya papa na biso Meshak oyo ayebaki kotika biso bandeko tokanisa mpona libota wana totala ete papa na biso akufi mpenza kati na komba po azalaki mpe kotelemela makambo oyo ya mabe elelo atiki biso bien ke bato mosusu mpe toyebi te bato mosusu toyebi yango tozwaki yango toyebi yango na retard me toyeba biso nyonso na lisanga kokanisela libota wana oyo message moke oyo nazalaki nango vraiment ya mokuse mpona kolendisa peuple ya nzambe nzambe akoba kosunga biso nzambe akoba kobatela biso nzambe akoba kolongisa bana na ye toyebi ete nkolo na biso akotika biso te toyebi ete maye oyo nkolo alobaki yango ekoyeba kokokisama atako bazali kokanga yango me liloba ya nzambe ezali koloba na biso ete chaque chose a son temps toyebi ete ntango ya nzambe ekoyeba kokokisama biso banso toyeba kotelema soki tolembaki totelema tokoba kotelema tomoni ete makambo ezali kobongwa na malembe malembe baoyo bazalaki ya kobatama moni nzambe akomi koexpose bango elingi koloba ete losambo na yo losambo na nga losambo ya ndeko kuna nzambe azali koyoka tika ete nkolo ayeba na kobambola biso banso na kombo na Yesu tolobi boye merci na message oyo bisika nyonso yango ekokoma tika ete nzambe akoka komimonisa kati na libota na ye biso banso merci HP Media, la chaîne qui vous aime. Voilà, merci beaucoup alors
Bible zoloba que c'est poussé par l'esprit de basali nzambe et ba kolobela na la part du Seigneur toki ainsi dit l'Éternel oyo mama na biso mama Lili na Romanie auti ko pesango makambo nzambe asololaki na ye biso nyonso toti kolanda vraiment commentaire mingi ya kosala ezalite ezalaka ke oyo yoki ekota kati na yo epuis esala mosala na yango voilà koyeba kosoutenir basala nzambe eza eloko ya malamu parce que même makomi ezoloba ke oyo azozwa mosala nzambe na considération ya basala nzambe récompense na ye mpe kozala ya basala nzambe donc vraiment merci mama mpona considération wana omeki kosala biso rappel mpo toyeba toujours kosoutenir basala nzambe les hommes de dieu spirituellement physiquement toyeba kokanisela bango epuis pourquoi pas toyeba kobondelaka mpona bango donc merci beaucoup quant à moi je suis arrivé à la fin de cette émission je dis un grand merci à vous tous de nous avoir suivis partout où vous êtes vraiment kolo apambola biso comme nalobaka toujours c'est ça l'amour au Christ atikela biso koyeba kolingana biso na biso vraiment nzambe apambola biso mingi nasepeli mpe na message oyo mama apesi vraiment merci nzambe abakisela oyo ya mingi puis a continuer toujours révéler au makambo amienne pour que peuple dédié et bah toujours n'a qu'au bénéficier n'a yango vraiment malam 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 quant à moi je suis arrivé à la fin de notre kouba awa je dis un grand merci na bino batunion sur vos oeufs qui quoi qu'on a biso partout place pour aller vraiment nzamba pambo la bino la fidélité puis tout beau sanaté qu'on s'abonner toujours na chaîne abiso et HP Media TV donc tout ça on a toujours pour na bino tout ça baoum bouya au nzamba tché pour na kouiba kouza basali na e kubimisa bango Nzela ya télévision. Vraiment, nzamba pambola biso mingi. Je suis arrivé à la fin. Na pesi mbote na mon réalisateur, Nata Mwamba, de savoir et la conscience de bien faire. Yango esali pe tobi maboye. Un grand merci na Mama Geneviève, Mama GH, ya Papa Oseamani, et pourquoi pas na basala nzambe nyonso. Oba le karanache, na biso EHP Media. Je vois Prophète Jonathan, Papa Rick Mons. Je vois Évangéliste et Chasseur des démons. Aussi Kobi Kakalaming Tenzamba Sali Ngolu et pourquoi pas na pesa mbote na Pasteur Israël Lange et puis Balanzambe Nyonso, Basalanzambe Nyonso, Katikat, ya EHP Media. Alors, Tokangi Misto, clôturer na prière, Nzamba Sukusanapsolokola Omega. Seigneur, nous te disons merci pour un message au Pessibiso. Vraiment, tu saignes Esprit Saint Nayo et Bakoko Takatia Morona Moko, Oyo, à l'année message au P et Sala Msalanango. Ozaki na biso lokola alpha pe osukisa na biso lokola omega yango te remercie vraiment merci merci alors tika ete mwana nzambe nyonso place azolanda message oyo azwa yango en considération po ete eyeba kobota mbuma kati na ye wana nde tolobi merci seigneur jésus christ merci je dis un grand merci et quant à moi je vous dis bye on se retrouve au prochain numéro bye bye HP Media, la chaîne qui vous édifie